Salut bien-aimé, na pamboli bino na kombo na Yesu, tolingi to partager ainsi dit l'Éternel, bien-aimé na mokolo lelo oyo Nzambe asali biso ngolu po te tozala en vie. Tika Nzambe ayeba kokamba biso po te liloba o biso tokoyoka tozala bato o tokoyeba kotiango en pratique, apesa biso motema oyo ekoyamba parole na ye po te parole eyeba kobota mbuma mokama na kati na biso, enfin ya kozwa résultat ya parole oyo na kati na bomoi na biso. Bien-aimé, tokoyeba kotanga liloba Nzambe na mokanda ya Hébreux chapitre 12 na verset 14. Makomi na Nzambe eza koyebisa biso boye: recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle nul ne verra le Seigneur. Bien-aimé, tokomeka par le Saint-Esprit ko limbola eloko nini Nzambe alingi koyebisa yo na ngai. Bien-aimé, tolukaka Nzambe na bapriere jeune na baretraite. Mutu na mutu aza na lolenge oyo aza koluka Nzambe, mais des fois tozomona ke Nzambe wana tango tozoluka ye tozomona ye te. Eza na mutu mosusu posa na ye peut-être ke apesaka badimile na baoffrande na ye. Mutu wana pe Nzambe akoki komimonisa epa na ye d'une manière d'une autre, mais tokomona ke malgré tout ça mutu azomona Nzambe te pe ba point d'interrogation ekomi ebelebele. Ndenge nini nazoluka Nzambe azomimonisa te? Tokomona ke bato bakomi na ba inquiétude, bato mosusu bakomi na ba découragement. Likambo nange ewumeli napesa epai na Nzambe. Ndenge nini Nzambe azosala te? Ndenge nini na kati ya prière na nga naluki Nzambe namoni ye te, azolobelanga te? Pendant que makomi na Nzambe ezoloba na mokanda ya Joël 2 na verset 28: en ce jour-là, je répandrai sur toute chair mon esprit. Vos fils, vos filles prophétiseront. Vos jeunes gens auront des visions. Vos vieillards auront des songes. Sur les serviteurs et les servantes, je répandrai mon esprit. Bien-aimé, tokomona ke Nzambe eza posa na ye atindela biso molimo mosantu, pe molimo santu wana na kati na biso tina na ye ezali alakisa biso makambo oyo ebombana. Parmi tina oyo molimo santu ayelaki na kati na bomoi na biso, moko ya tina ezali tozwa ba révélation koute epai na Nzambe. To marcher sur la révélation de Dieu. Pamba te ekomami un peuple sans révélation, c'est un peuple sans frein. C'est pourquoi esengeli mwana Nzambe avant asala likambo, esengeli atuna Nzambe: Nzambe, nazoluka nazwa engagement boye, est-ce que yo sepeli? Nazolinga nakende nzela boye, nazolinga nasatache na mutu oyo, est-ce que vraiment osepeli ngai nasatache na mutu wana? Mwana Nzambe asala keloko moko te sans que atuna volonté ya Nzambe. Alors tokomona ke des fois mutu azoluka Nzambe po a répondre ye na situation songolo, réponse yaka te, et puis c'est inquiétude. C'est tout à fait normal que mutu amitungisa, mais réponse bazopesa biso awa ezali po tomona Nzambe na kati ya prière na biso so toluki na bamituna na biso so totuni po tozwa biyano. Nzambe azoyebisa biso ke toyeba koluka kimia na bato nyonso, pe toyeba koluka sanctification. Wana nde tokomona Nzambe. Koluka kimia na bato nyonso, bien-aimé, tomonaka Nzambe te, tometo ndimaka ke Nzambe azali, puisque tango biso toza déjà, c'est-à-dire que ya oyo azali likolo na biso nyonso akelaki biso. Alors mutu oyo Nzambe akela
sotoke na ebandeli na mukanda Genèse nzamba lobi faisons l'homme à notre image selon notre ressemblance bokotanga na Genèse 1 na verset 26. Alors akeli mwasi na mobali na image na ye. C'est vrai toyebi ke tango akelaki mutu na image na ye lisumu tango yaki kokota na kati ya mutu aperdaki image wana, de telle sorte que nzamba aye kozongisela biso image na ye na nzela ya Jésus-Christ par le Saint-Esprit. Alors mutu nyonso ayambi Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur akomi automatiquement mwana nzambe po molimo ya nzambe aye kovanda kati na ye aza ko ressemble na nzambe. Mutu wana asengeli kotambola lolenge nzambe azolinga tambola. Nzambe aza amour esengeli biso to présenter pe epai ya bandeko na biso, entourage na biso amour. Esengeli tozala bato oyo toza koyokana na bato, non pas seulement bato oyo bazalaka bien na biso balingaka biso, mais aussi na bato oyo ovanda penza oyokaki ake koloba mabe na yo quelque part. Bato oyo bazoluka basalir kombo na yo po bato bamona yo vraiment ke yo te yo za mutu ya kosaproche te. Tokomi na temps oyo bato baza koluka kosalir ba réputation ya bato bino moko bozomona ngo. Toyebi ke biso bana nzambe tobengami ata omoni mutu aza na mabe, makomi na nzambe eza na ndenge oyo bazolakisa biso comment nous devons koredresser bato oyo baza mabe. C'est vrai, banorme ezali, mais tozomona ya lelo eza ke mutu il faut bosambwisa ye. Mabe ya mutu eza caché te. L'amour couvre une multitude de fautes. Mutu attend de la fin abandi komi pe sa raison même devant la parole de Dieu. Bien-aimé, nzambe vie ya mutu eza sacré. Esengeli toyeba kotosa bato, esengeli toyeba entretenir ba relation ya bien na bato, esengeli to supporter bato oyo bazosala biso mabe, mais esengeli pe tozala prudent. Bien-aimé, mutu soki asalaka yo mabe na kati na ye aza na haine, alors mutu alolenge wana okovivre na ye prudemment. Exactement, non pas qu'on rendre mabe na mabe, mais kosale bolamu. Mais oyeba, est-ce que nakoki kolia esika moko na mutu? Est-ce que nakoki kozwa cadeau epa mutu oyo? Pourtant wazolinganga te, il est prêt à tout. Wana ndeza prudence. Nzamba yepsi biso te ke tosala bato wana mabe, nzamba atindi biso te ke to bato wana to livrer bango na bato mosusu to banda koloba mabe na bango. Non, esengeli to luka kimia. Bien-aimé, soki to luki kimia na bato, kimia wana ezali nde to honorer le prince de paix azakati na biso, le Seigneur Jésus-Christ. Po nzambe tomonaka ete tomonaka nde bato ya kela. Totambola na vie ya sanctification puisque toza na Saint-Esprit oyo azakati na biso, oyo aye ko sanctifier biso tokomi ba saint à cause ya koyamba Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Non pas pour na bolamu moko songolo tosalaki, mais toza saint, toza juste pour mabe na biso Christ azwaki yango akomaki péché pour biso tokoma saint. Alors esengeli biso na bonzambe otobotami ya mbala mibale tokomi ba nouvelle créature. Bien-aimé, esengeli toyeba ko entretenir relation ya bien na nzambe par le Saint-Esprit. Esengeli to pesa place na Saint-Esprit ko agir na kati na biso. Makambo nyonso biso tozosala esengeli to comprendre. Est-ce que ce qui n'a lobi parole na yebi ke na kosepelisa mutu? Est-ce que nzamba kosepela nango? Na yebi ke sona sali likambo eza mabe, mais ekozala bénéfique pour na ngai.
pour na résoudre problème moko boye, est-ce que nzambe akosepela nanga? Soki otali ke nzambe akosepela na yo te, laisse kosala te. Bien aimé, esengeli tokima mabe, tokima masumu. Lisumu bakima kango, otelimisi lisumu face na nzambe. Otali na lingi na sale lokoyo, c'est bien. Na lingi na bimisa parole oyo, na lingi na loba mabe ya mutu oyo. Aza absent, na koki nanga koloba mabe na ye, akoyoka ngati. Est-ce que nzambe akosepela nanga? Bien-aimé, toyeba ko marcher na kati ya vie ya sanctification, to éteindre feu ya Saint-Esprit, mais au contraire, to pe sa place na molimo santo, ayeba ko guider biso, ndenge makomi na nzambe so yebisa biso. Marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Sengeli to bannir posa ya nzoto kati na biso. Nzoto azana ba posa na ye. Mais nous ne sommes pas obligés à obéir na nzoto na biso. Po nzoto d'ailleurs ekokende jour, ekokende kopola. Mais molimo na yo okotikala na ye. Esengeli otosa osoigner molimo na yo. Oza kati na ye kobota mambala mibale. En réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. Molimo na yo oya yambi Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Aye kobota mambala mibale sengeli ole sakaye beaucoup plus la parole de Dieu. Tant que vous laissez parole en Nzambe, nde ozo kola spirituellement, nde ozo koma réellement moi en Nzambe. Ozo koma réellement serviteur et servante en Nzambe. Wana yo koyeba koluka Nzambe na kati ya vie ya sanctification okomona ye bien-aimé. Wana yo kobondela pona babeli ndenge Christ atinda biso babeli bakobika bien-aimé. Miracle mingi ezosalema te à cause ya vie ya péché tozo mene bien-aimé. Soki mutu azana vie ya péché azo batela vraiment ki bon Nzambe kati na ete oko bondela oko benga na milimu mabe kozala bazo seka yo yo ko prononcer kaka maloba mais vraiment milimu mabe eko résister yo. Même na Deutéronome 28 bazo yebisa biso, si vous mettez ma parole en pratique, si vous obéissez à mes commandements, batalisi biso tout un tas ya ba bénédiction ezakuna. Vous serez la tête et non la queue. Mais au komona ke tango za na vie à péché, ata au confesser les paroles ensemble, je suis la tête et non la queue, en haut et non en bas. Wana eza promesse, mais promesse condition nango ezali. Pour promesse wana et comme toute une vérité na vie na yo. Esengeli au marché na kati ya vie et sanctification. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru à mon nom. Ils imposeront les mains aux malades. Les malades seront guéris. Mais ceux qui ont la vie à sanctification, ils imposer les mains aux malades. Maladie est aussi la té. C'est pourquoi esengeli vraiment Nzambe amimoni sanakati ya vie personnelle na biso. Vie chrétienne eza vie à collection ya communauté te. Vie chrétienne eza vie à individualité. Eza yo na Nzambe, c'est que lui o entretenir de bonnes relations na Nzambe na yo. Pona mokolo suka oko kende devant ye sans mutu mususu. Oko se présenter seul. C'est pourquoi esengeli vraiment na kati na biso, na kati intimité na biso, esengeli to soigner de bonnes relations na Nzambe oyaye na kati na biso par le Saint-Esprit. To yoka na molimo santo to pesa esika na kati na mitema na biso na bomo na biso a agir. Peut-être oza mutu oyo olingaka batute oza na motema oyo osepelaka na bénédiction ya mutu te. Soki okosepela na bénédiction ya mutu te, Nzambe pe akopesa ya yo te. Tolongola nyonso ezali ya chair na kati na biso, mutu amiyebaka bipai wapi akwei liloba Nzambe zoya non pas pour condamner biso mais pour sanctifier biso. Pour Nzambe lobi déjà vous êtes purs à cause de la parole que je vous ai annoncée. Parole oyaza ko annoncer biso isa poto se purifier au travers elle nanzela komi mona peto to énumérer mabe na biso. Tango tokosa l'examen de conscience okomona ke ezana masumu oyo eza kwa mpeshe vraiment omona Nzambe.
tango oko prendre conscience nango renoncer tikango yebisa nzambe nazalaka faible po natika lisumu oyo pesanga force na yo ponga nakabona na lisumu oyo po eza lisumu oyo eza kuampeshenga komona yo lelo eza pe lisumu eza kuampeshenga komona yo mokolo kozonga. Alors bien aimé wana nzambe akosunga biso soki toza na komikitisa lolenge bongo nzambe akoya komimonisa epai na biso bien aimé pamba te Israël pe bazalaki toujours na même situation soki basumuki epai na nzambe nzambe azalaki ko tinda banguna na bango bazako balongi bango basali bango bitumba mais soki se repentir bazalaki komona lisusu grandeur nzambe tikate to se repentir liboso nzambe na biso atonda miséricorde to komona ye na losambo na biso e wana tokoyeba ko palpe oyo nyonso ya bombelaki biso. Tika nzambe apambola moko na biso liloba oyo uti koyoka bien aimé luka pende ko mususu naza ko insister vraiment tozo sala ngana yo sala moko nzambe oyo apesaka nga évangile oyo alobi tokende mokili mobimba jusque na extrémité de la terre mais kokende nanga na extrémité de la terre eza na yo nde ozali oyo nzambe associé oyo na musala o apesinga soki yo pesi bato baza na ligne na yo en tout cas osali musala ndenge moko nanga Dieu ne va pas t'oublier bien aimé akosala bolamu oyo asalaka ba oyo basalelaka ye tika lokumu ezonge epai na nzambe naza ndeko na bino mami Julienne soki yesu ayete soki pe liwa ezwi biso te tokokutana mbala mosusu na kombo na Yesu amen.